Tokota, tokabola. Na ngonga oyo nabanzi bana bitike balingi koyekola, moto akosunga azali. Nzembo oyo nayembi yango mpona bana ya Kisasa, bana ya Na tempérance, mosika mingi pe te. Nakei kaka na Google, nakomi kaka tempérance, ebimiseli ngai article moko na Wikipedia. Bainformation eza ebele, mais ngai oyo ya liboso kaka déjà etutai ngai, parce que na internet bato na bato baza na baopinion na bango. Soki oza na élément moko, olingi osala recherche sur yango, soki olingi eluka yango, otala baopinion ya bato ebele. Baopinion wana na kati ya bongo na so ekoti, ebimisela opinion moko oyo moko eza. Donc voilà. Alors na tempérance, nga na lingala déjà na nga binga yango ezali boboto. Yokali ya kombongo, boboto. Boboto ezali malamu, boboto ezali kimia. Nga sikoyo awa namoni yango ke boboto wana ezali ya komi, babengi yango self restraint, komipekisa, kote mosusu yango self control, komikonza, kokonza boboto na yo. Ndakisa mo bapesi wana ya kozongisa mabe te, kosala revanche te. Kotiso asali mabe, kosala revanche te, po ozongisa mabe te. Veut dire il faut konza po ozongisi no mabe te. Kosunga azali. Nzembo oyo nayembi yango mpona bana ya Kisasa, bana ya Kongo, bana ya Afrika mpe ya mokili.